Fona kanga. Fona kanga. Sozaka monte na. Sango bongo te. Pour soi baigner sikoyo. Nana ngo sola na yo. Patrick a sel musala malamu. Azoku musanga mama bukina na ngana vanda kale boite. Na kandi comme nous a Patrick, eza Joseph te pour beaucoup la maman. Pas bikana. On va l'éliser. Ngana za na marché. Elle limite pour tout bana. Ce sont les bêtises. Non, non, on a ça moi aussi. Si attends, ok on doit. Et quelle audace. Ou encourager mon mari. Si vous de 75 voilà que papa m'a dit que prison ça qui 4 jours pour la maison. Ouais, il y a un coupé. Ah, mori. Ah. Mais comment on peut maman? Ça va dire na. Mais vous avez moi mabe. Wa mabe makasi. Ndipenda Christian zwaka yo penza lokwa ndiko wa yemu kwa makila. Yetegeza fongolanga meso yanga moko so chapele nda fongoleli ye. Yo nde chapele. Nabike mo ndanga yo nazo yo zomona. Yo ni yo za les. Comment yo ni ya za les? Wana nga boli. Te ya na bolingo pese ngabo. Na sengi mbongo m'intéressé te. Donc bien pesanga juste rien que avance ya mbongo na je travaille ici. Oui. C'est qui? Oh chérie. On te voit une. Joli combat. Bekili, ma chérie. Et comme il y en a basaki, hein? Il y a le barco. Non, yo bongi sara. Oya Alexandre qui est les conditions de la valeur où ils habitent mon sapin. Bongi sara na. Parce que toujours chapele. Non, ça m'a moyen. Donc, n'invitez pas invité au bandit là, mais au bien parce que qui comme le continent tellement trop. J'avais en Marseille. N'invitez. Sur le salaire mini, n'invitez. Toujours yaya, mais. Ce qu'on a compris, il n'est pas à moi si. Ce qui a Monique a dans la personne, pour sa papier, maman chapelet, pas ligne dans la caisse, on est sans objet, maman, on a voyé pour la chaque fois. Il y a le bin à la peau, notre chapelet, n'a pas qu'on a eu. Ce qui n'a pas eu chapelet, n'a pas qu'on a eu, n'a pas noté dans la vie. Si tu oublies dans mon way, il est possible vis-à-vis un comportement, puis ma cambu chapelet, ça l'a mis aussi, ma tête n'a pas naïe, aussi, ma tête. Ce qui est vraiment naïf, c'est que ma rampa chapelet, nous faisons rien, nous rien pour nous faire. D'ailleurs, mon téléma, chapelet. Et un téléma est dans le bassima. Au moins, il y a un masolo, il y a deux ans, il y a un calcul, il y a un téléma, il y a Lolita, quand on a pas. Chapelet, tu vas cher. Chapelet, la guine de guerre, on avait été dans le téléma. Ça, là, pour me venir pour faire. Oh, là, pour la venir à l'air qui nous fait poser un chapelet, ça, ça. Hey! Ça plaisir makasi. Mais banda bébé abotama. Papa bébé. Comme papa vraiment. C'est bien. On doit sans sa responsabilité. Hein? Oui. Papa nous On a a dit dit. bisous dans fleur boy. Il te y déjà va. Ma caméra est dans le foyer. Kasi tozo landa le lokolo. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Patricia. Mais ce jour on a eu chérie.
tant vous avez un séminaire na babota et chérie vous imaginez non Patrick Zolengila ya sanza Patrick Kibalibanda Patrick Zolengila Patrick oh papa au combat Zolengila mona comme ça habiter vieux aza mwana nga liboso oh la famille abino habiter ba yana na surtout babota la bango mais ngai fallait na bota liboso en plus nazala fragile ah ouais babota na bango mais sikoyo mwana mobali nde eza o nde ya bota ya boti pe sikoyo wala muzaka nde boye akanda kunda bongo yo ndo kende wa na solo madame mabite dokola hein merdia za mwana mke tout le monde domestique biso moto futa tepo aide quand ba couche ba pampers parce que azana mwa mke ko sa elo mo tinga mo se za kike musala te nde on yo sa olela obi ba biliki chérie c'est qu'on des carton biliki wana batika en combien ba 25 000 francs hein 50 000 francs et 25 000 ba miliki ma be faut ba 60 000 chaque mois pour le mois il y a comme ça moi na terre na ça mon cadeau il y a carton miliki vraiment ya fleur des aboy pour na yé temps lingetana ya solo pour mika 19h 18h19 ya la muki on azua na remarqué kaza lokoso so la lolo aka makamanga wana ya bomwana azana tenti bon aziba mon kulutu na ye ngaso na bien sûr ba bona mais aziba mon kulutu na tenti aziba papa kulutu oh non ça va pour mais yo ba pembe ba yo aziba mon kulutu na ye etikali Ça va? Oui, ça va. Pourquoi tu es venu? Quand on explique que la vie n'a tout. En tout cas, il y a comme moi, il y a si peu au monde, non, Marcos, tu sais, pourtant, je peux faire tout. Hein. Je t'ai cherché. Mais franchement, il était Ngara. Ok, c'est bon. Vandara Mouké Nazoya. D'accord. Maman Zali. Maman Zali, Nazoya. D'accord. Wow. J'apprécie ici, hein. Surtout que j'aime la nature. Bandouda, Pondou, d'accord. Tabé, la mangue aussi. C'est vraiment bien. Bien. Oui. Maman, maman n'a dit ma bête, yo quand le ronga na yé. Tinga na zonga na zonga pour chapelet. Sco, fiancé ya chapelet maman kila mani azakuna na nini azoluka nini ngana kende prison on a raté kitoli. Maman, s'il te plaît. Yo quand le ronga. Azaku. babengana ndoki kende bapamela kandoki topamele bien bosala mote amonaka famille na nge eza soki ndeni te mais chapela azalaka
Maman, au bout de l'année, adresse un accord de ok. Vous avez courage, hein? Vous avez quand maman, babi, même si on a un souci, non? Maman. Marcos, Vandakini, Tala, vous avez qu'une zéro, Poko Matia. Zéro, il y a là qui est autour. Maman. Bon, bah expliquez, mon bateau va expliquer que Zonga Khan, c'est là, il y a là qui. Si il faut bateau va expliquer. Mais est-ce que il y a maman? Oh, tu m'as connu. Maman. Té, Marcos, Vandakimia, le corps à mon bal, il a chapelé. Ce qui a chapelé, il a évité. Ah, coquin, il faut bomber Marcos, té. Il y a un tindi yo, pour que bomber Marcos, maman. Si Mandela, Marcos, Vandakimia. Vandakimia a évité. Maman, s'il te plaît. Je suis venue voir Marcos parce que Nazan Makambo Sola naie et puis ma histoire a chapelet ce qui n'est pas les sous maman. Et talinga été na loki ko tseka suma ko. O kingai. Eza lamba suka. Maman, mais Marcos, c'est pas comme ça ça se passe, maman. C'est pas comme ça ça se passe. Tu as le bénava français wana. Eh maman. OK. Oui ben déjà le bac na ko vivre na yo to na ko vivre son yo. Donc au éloigner chapelet na yo. Sambe na ngai yo. Et puis ko ya sauter. Au Monica. Oh yo. Oh ya moi j'ai mis une peine na ba unité. Maman oui, pourquoi pas yaya. Attention. Akende. Azala. Excusez penza famille na nga na comportement ba affiché. Mais quand peut comprendre bango ba batu ba yoki belé bindeni na vivre na chapelet kuna ba yo kaka c'est pour ça ba réagir boy quand même ba batu si canon boyete obi chapelet za kamala droit tant ko mona ba le kali boy pa ka sola mwasi na le kwa sola nie tant ko le kabwa mona na malo mais finalement donc to comme ndé moko wana ndako yo akende yaya akende Marcos toi na Maman, pensé c'est normal. Normal mais maman j'aime Marcos. Nalinga maman soki na courir ba risque ti parce que nalinga Marcos vraiment. Tala kolinga ndeni. Kolinga neti na ndenge ni. Non, eza mutoto yeba la Tala, simba la zolo ba pima kende zo yoka to zo kake. Allez, simba ndela. Marcos, simba na liboko ni simba ki. Maman ko kende te penza. Maman na yebi koza na kaza lingisa ba. Naza mwana ndenge oboti Marcos ko ko bota ngai. Puis aux actes qui gênent, au comprendre, Marambo non, parce que il faut les cas et j'ai compris que les gens sont là pour l'instant. Non, excuse-moi, c'est vous qui êtes là pour les arrêter. Pour l'instant, ça. Au revoir, maman. Kende. Kende. Hey, toi. Akende Castel. Ça c'est le mal. Mais akende après on a entendu. Mais pourquoi aussi mon nzoto? Ya Marcos. Bien na dash qui. Soki ni yanzo la kisomi, ya te ko sekisa. Mais pour lier. Moi so. Oh la kiso gentillesse. Na simana e chapelet ça. Chapelet zali. Et puis maman chapelet ta tindi donc mon agnon c'est la chapelet. Atindi à ça. Tant il na ko maman, je ne comprends pas. Ma français au à l'université. Au bibi c'est lingango. OK. Eh c'est le moment. C'est le moment. Oh non, bati na lobby. Il y a que ça dans ma famille. rabaisser na niveau bolo kwa muta rabaisser ninga na osenga ya mbongo na osenga ya mbongo na seka osenga mbongo de même mbongo to finga mwana mwa tunda pesi nga ngese pardon surtout nga mukolo kola ngai kana za na bato neti bato ko ba honorer mwanza na lion
tala batu est-ce que batu niveau na est-ce que ceux qui pété la betiri bati de la lisoro bakoyi ngana mukolo peti batu ko ba po bikala o mbali ya Élysée ngana za na batu et puis qui de wana peti boso comprendre c'est ça bi comme ça bo c'est na yeti ngakutu nalingaka petron la te ti de nga tika olinga ti de ta ngana chapelet to aka tongo poko na chapelet mais na rasuna chapelet bongo te kuma suna beng chapelet naza occupé samba ndeni rappeler nga après likola ti de vieux banzela msuna bien banzela olinga te moni fonzele nzela mpoka ti de ve na bien biso ka ndem to beta lisolo ti de oyebi ba petit na biso mso ya ba yolo ba commandant yolo ana bazoka nele fort ya mutu to place na biso to vandi to be tata masolo mususu ke to betara to vandela ra tide ngana appuyer yo je t'appuie omoni ba obi nani commandant yolo bana FARDC na yolo ana tokos bana FARDC yolo il faut to benga bango ce ka to fait na chapelet bon ba fandi mpanzi oui donc tida o sara ba désordre na wana bu ba bimi yo kana ko benga bonde ko benga mon bulute ba petit na FARDC ya yolo ba petit na ba petit na omoni bino nde bozana omoni yo samba soki samba na yo Rodriguez pe Batista Junior bokosala ki pembe na bino te bombala pembe bokosala ngo te bozwa mwa mukie le kwa sam mobala mwindu bo exploiter ye na yo pe tata mukolo olembi kolanda foki toko na sima le kabo olanda soka bole olembi olembi sila yo na sila ki yango yo yebinga yo tala poli poli bosi te bien mama zela oh mama oyena olobi no mabe olobi no na ko Junior Batista na ko na Batista mitala ni mona te mitala ba tala boye lobanga Junior Batista musalani ona ozwa ngana chapele bon mwana ndeko mune basa chapele musuti amo bali na nga na kokui mwelu na mosa bien mune chapele na konzeti na suka kwa mobali na nga baluka musala boniko tiana edise tena malembe kana tata muni lembe kitoko musala do musala boso ko musala kwa chapele bana yo alors on place ça oh vilkomni elle est très impoli bima na ye kolobela bino misatu na yo tata mukolo boye okobota chapele ona musala te ka kotonga na yo pe mosa mandefu a pe to yini yo a pe to linga ko pe suste bonga linga bino boye bakako senga nazaka na chapele bokolia te ozwelo elokuta ngana pesa ka chapele ngana pesa chapele mutu moko to tikola pesa tika tala ebe loko pesa ke iba no ba tous ba ibi pesa ko loko pesa loko ko boite pesa ke loko no mena bino bo ozo son tele la passe avo kende na epet bakala kete po benga na kete na lobby ona ko loba na bino na kei na bino bo tante biso peto za kana chapele tala chapela zoya boye c'est là oyoka auto website tala Vieux bagafa chapelet. Vieux moni bablora chapelet. Yo to côté la chapelet. Moni bablora ngo. Est-ce que ti da royo manquer un respect? Ti da royo manquer un respect. Na bien te, toi qui n'est pas. Est-ce que nga rumelo na yo? Na vanda kamino ndinga mabete. Ndenge ne bika sana ngamukolo, eh mbo mkeke mabete kamunda, VP aller. Obingana kuma critique la carte pour na bino. Na bien. Nongo so na nga obite ko tombo ngongo. Tena to pour parce que na so bosa ba leki mboso comprendre te. Ngana carte na kuma critique. Na le ka. Te mais so yo lo balanga ndengwana uzanga ngapo ani voyager. Utinga na kini yo mto koli po kanga mananga. Mais na ko voyager ba to ba po bikala bazali na ko un jour na ko tika carte. Malgré sous ya pembe so na ko na carte. C'est bon vinga à lire to mo ke na ngwana yo. Monzeti na tika na petela lo ni wana na umeli bondeni tida umisanga na balabala mo to ke fipa manquing à respect les choses à contre temps contre tes non petit contre temps vie marambo za boyi yulo uzaka na ngai fo ndima uzaka na petit na yo voilà zo comprendre ndo vandi wana totambo nango bige tisuka mwa 10,000 mwa $10 ezanga ti donc obuda nga pamba bongo ti tena budete poso na so boyi tala na sa mo de sonner Siko na bien. Ozo zela sukisana. Na ozo la tili. Bosi yo yambi. Allô. Tili, temi sinonga faute. Hein?
pembeni. Nini moyo eza makasi uza wapi? Nayebi ke moyo eza makasi. Yo toza voiture nga kutu makolo. C'est bon, omela te pour nga fona kindi. Ngati leo na sebia ndo ko déclaration so bokose ubenga tele na ngata quelque part. Ve. Na comprendre to zina lelo te na comprendre tide. Tala, soki na ono leki na ngata la. Ebike yoka. Na sebia na tide wana te. Ve. Mikolisa ve. O sepene de rapport ani. Ngana ebike peut-être ça lobana ngama be. Obike na ebisa uti. Wana mama mokili ve mama Holanda TV. Parce que ngana temi kaka wa. Tibo sama solo donc ngaku kokera boko tsana makambo. Na temi na bino solo na bino ha. Po akoma ko magela pona bino. Ve so tongo lo ba bino 500 ngala bango. Chapele, faut y ba ngana za vie na yo. Et puis yo nongo za manga tambo na sakana bino. Bo tamanga na muna yo. Ve, na vitesse G. Makambo na faut tika ngove. J'ai do sengo vitesse, faut solo la ravi. Parfois na so ne do senga, et senga il faut dans la G. Lelo tambo na nga sute, donde abo soto kabwani ga awa. Yo ngana on zelandi ya kabwani. Na lo bana yo vi. Boss. Na salni. Il on sait. Oh merde. Ve. Nani? Bosa nani? Chapele wapi? Pe nani? Bana ni yo. Mais il y a un gâteau là parce qu'il y a des pourquoi donc il y a sous chapelet. C'est pas le gars faut tirer si que bien comme ça. Masuwa. Wala ngane mtu lo ba bongo ke yo yebite. Oui, pitongo. Zela na bia, zela. Ko swala. Yo ko swala ngane ngona. Yo ko lo bananga lika mo yo lo. Ko yo ko lo ba ya lo bande. Yende. Ya nani ya logo tenenga zana. Ya bubenga. Yo. Yo papa kanga. Yo mukolo bati na kuna t'inquiète. Kuna lela kawana. C'est ko. Nandi imba tindanga. Nandi nyangu. Neti na melepa na bino. Nanda kuna bino. Keba. Tout ça on ngesani. Ona sani. C'est bon. Na moi to boa kasko ba biloko poto kena ngo bien. Tout ça qui nous valeur obeso kuna. Kela sani. Bana Israël kutango Moïse yaki. Bazaka tana un mois relevé Pharaon. Yo nan. Tu te prends pour qui? Tu penses quoi? Donc un esclave na yo. Tu vas aller nulle part. Tu vas où? Oh. Tu vas aller nulle part. C'est là ce qu'on a l'accent. Tu te prends pour qui? Je me prends pour Chapelet. Et je suis. Mais suis-moi alors. Suis-moi. Chapelet. Mais merde, il faut quitter notre demeure. Non, la chapelet. Non, la chapelet, non, va monter. Ndebo zawana. Bwete kazana mwasi. Botambola na bifanye. Na benga kyo kokolo bate. Fanda nie. Na benga kyo kokolo bate. Fanda nie. Na lobi na bina oti. Na lobi na oti. Na Sabino. Nazo yebisa bino. Eza mbana yetonde. Ya mwana yebisa. Esu mama lesa na. Ebo sakana. Na lobi. C'est là.
pene kisangala mama okulinga yo kama chapelet esibika bakulu na mawa na chapelet bien ba rouge on dirait nganga torote na yo ye chapelet na ko kuta na chapelet to bule ko mi mwalimu banana bime pa ba chapelet banana longa na ba chapelet na zonga ndamu tala ka ngai nde sikoyo cerveau moteur ya ndamu ndamu ya on moninga na banana ka ba ba chapelet na ba ko banda na souffrance ba ebi ka tauna na longa akanga na téléphone normalement tantine ana bosai Sophie Matala fille de grâce oya na Paris na Junior Sapo héritier du trône ya na Bouffé ba prometa kanga entre bango misatu wana ba prometa na babino botia moi quelque chose na lugata moi eloko mona ko sala vike ba bombela bango lote ta bango pende baza de vrai vrai ya ngana talisi bango bio ngana zo mine ba place ngana tani nde na souffrir na famille ba chapelet de bandimaka ba savoir quelque chose pour na mais robima ndoko ba chapelet téléphone ba kanga donc na contact numéro ya bango mon frère c'est qui est grave même ça que dernièrement Beki nani Beki oya mwasi ya chapelet fiancé ya chapelet wanda obima naye na Beki akio kisono obiaka na ndako tonga na moni papa wana bima na bango okutanga na prison siko mwasi ya chapelet banda olukanga nayebisaka mama ye mama bite tolingi te kende siko vite akenda na nimero na nga akomobenganga na masoto sola na yo il faut ya tout ça nayebi te ipianga na conseil komona Beki les atomes sous prison na nga tom sous bonde baotinde lokwa piège nga na mobola rikina mobola elo nasepela pa na yo ezake ntango mayele esili yo oyaka vraiment nakosa lisumi na nga lisumi na nga eza teke nakabela mbongo eza teke nasala so peni moko naposa ya conseil mpo otambwisa makambo na yo bien makosi oza mokolo oza moto otangi mingi nde oza wana babiloko mosusu kozwaka yango mpe kaka te na bandenge moko boye te yo longo mpe bachapele osala sokuna te etreva makambo ebele omonanaka esi na bango te odepandaka esi na bango te mais soki mwana wana ye na nzela na yo wi eza nzambe nde moto atindi ye eloni yo banga non yo yebi ndenge na longole mpa bachapelet mama na obiatanga na prison soki bakamarade ya mama leti alinga ozala libanda te ifo yeba na vie eza azar te nzambe asangisa bato mibale mwana wana yaluka moïse epa na yo tala mpe oyo okifaka na mama na bino nyonso mpe eza ya koloba te makosi combien de fois na kabelo bilamba e mona ngo bayi na ngai surtout mpe ndoza esi na mosala te ndenge mwana wana ye wana nzambe nde moto atindi ye na nzela na yo mwana wana akoki kochange makambo ebele na vi na yo talaka mwana wana kalaka na famille bien yo moko obetelanga ngo kobanga eloko te mon frère ezala mobali otangi mwana akoki kosunga yo mwana kowedo na makambo ebele babilo mosusu kozwango na bandenge oyo makosi relation babatelaka ngo peut-être même si na nzela mwana wana okozwa si mosala moko ya bien oyo eleki oyo bandeko kosalela bachapelet wana abande komona fasi bakozwa yo fasi bayotraite yo nde baonyokola yo abande komona nyonso wana peut-être même si ndenge amoni bongo esali epasi yango mama akomona batension akomona bestoma nabatela mama akomona batension akomona bestoma eriki nabatelaka mama wana elo nazoboya na ngai na bimi na ndako ya bachapelet na difficulté fandi batanga na prison maintenant lelo shoka komoya bon lelo obi relation ya mabe te nakomona Beki yango mpe namoni ye lelo soki prison moko ye ata mama wana na prison oyo osali mwana ngo nini po prison ya osali eloko mabe te ok je vais voir soko oyoki ngai te nayebi te yo solola na ye normal relation babatelaka yango oyebi te na nzela mwana wana nde okobonga na nzela mwana wana makambo ebele
kuna yo tala nde yozolia bato babundi baswani bazonga il faut amana tobundi toswani te loba nde so mutasa ebuzoba okufuta yo biso ni oyo ekisenga kana fanda do mpona fandeli yo mpenza ko natiki makambo na nga nyonso nabi na fanda na nga ndenge omatela nga na motu nge esimba te soza avant chéri epa albino Là, je vais descendre là, la paix sur je bois qu'il y a la terrasse au thème qui est bien la personne en raison. Ah, si. Donc, un petit mot, on a un nouveau temps. Dieu, bah, sacrifice, n'y a salarié, mon nom, mon monde. Je dis que bien, on a combien de bébés dans la maman, on a fait nos amours, là. Et bon, c'est la question de ça qui non, ça la passe, on a mon, on a pas pour nos amours. Eh, tu dois la chance, on va passer à Bouddha, on a terre. Bolingo pena nde ko nsanga boya yo mo budenga tana babala bala bani bolingo kali mte ko nsanga boya sol notre mambo sol notre bengi bandi ko na okutu ti ya libanda na sol na s'excuser ya bengi shikina vumbi na ebisi mambo na sol na falon elia akamdela ni ngatermo na yebisi na pesi ba rapport ko na lobby tu le to ko zo benga ozo ya mbasi na yebiti na ko na yebiti tu la tena ko obenga bo poisa ba musana pas sana ngani yebisa bombe oyo sala kati lakini ndumba oyo zo sala ozo deambile na basi par-ci par-là après nga sona moni na bete de maboko samba kitoko chapelé et bo biso ba ko chapelé limba kitoko ba telemisa ba Yves Jobo qui garçon de luxe ba komba yunga ba jiketa aboniko sa chapelé tout tika et pardon toutefois na nga pété to bandila oilikaki na ye po benga nga webisenga opesa nga yo na ye po ni tete sa na nga nga pena ya ti nga tete kaka biteni ko ya ngoyi Oui, je suis africain, tout le monde a mis son crâne. Mais on a vu ça bon autant. Je t'aime et je te t'aime. J'appelle pour ça de l'autre côté. Parce qu'il faut qu'on aille aussi. S'il faut tuer quelqu'un, je le ferai. Sois à l'aise. Subani na tata na mkolo wana utelema na ye ozo tambola tata mkolo wa telenga na rata na ye kutu vi etali ngati yanga te ya yo respect ba mbete loko ngana sala pa na loyi na tumsemso enveloppe na pe suza pona bolingo so pongo te na sala mote wa musape ando tombole ngai musape ande za ngai ba chapele bani la fiante enveloppe na absolument obona elenge na yeke osua na zwisko na sani tosola lobi ngangi yoka tosola lobi te opesi na kamba moto obongisi kamba moko dokona eza okosombi nga desilo koni tosombi nga ngangi yoka lorette kilolo atinda iba kolimo eza awa alongolelaki osaki mwa bien nayebi babuna o nayebaki osepela so ovandi na opeso comme ya kanda beaucoup pendant la liste
Fais-moi une bise. Voilà, il faut me mettre. C'est un business, c'est un business. Et il y a qui ont un bêtise. C'est un business, il faut assumer quand même. So, 8 sacs, au Kenda, au Bongami, au Benina, 19 heures, pour que les quartiers n'a pas d'ail. Au bout, ça n'a pas été sous quoi. Tinengangi! Dalila falo za. Ah bien. Est-ce que yo ebige? Le vin on soit na plata d'or qui soui. A retourner ngai. Aïe singa tasa. Asa. Aux États-Unis, vous souvenez? La bien ça bien. On a bien. Ba vana ba shagi mavuka. Ba vana bene na ba le plata d'or qui soui shagi mavuka ba vanina masana wo to kele non mi dale. Et non mi pinta so benga ngali. Ah moi ma bien. Ah benga yo. Vous c'est pas non. Ekito makasi. Ekito ba. Nga mabie Amelia futa so benga ngana bi nganye na ngai Amina bi babinga ngati papa ça va nani lelo bina ngala parler pardon jamais J'arrive. C'est bon. À toutes. Chérie. Oui, chérie. Pep, c'est venu. J'ai expliqué, ok. Avant que les hier, on va enveloppe là. Mais déposant le polo là. Non, déposant moi là, mais moi, je vais quitter. C'est ça 2000. Décembre, on a payé pour la provision. Chérie, on a 4000 bébés. On a eu 2000. 200 pour la provision, 800 biso provision, 800 pour notre ban moi. Hein? Na bakolo, na bak. Oui, bien sûr, moi, on te bête dans les sections. Na bête dans l'hôtel, na butu. Congolais moi en France. A Martin bis. A zaki na sac na ye. A zu sac na ye, ou a zaki nango, a tena se ya ba chaise. A comme na re, a kiti, a bosani sac. A kei na epi. A bosani sac na na kati. Oh là là. A comme na a boya ke na ye, chauffeur pas du bis, ti ba 18h, ba temps bis c'est 4 ans, so ba 4 ba 20h. A zu bis a kiti kana, a kiti na entreprise na bango. A comme il faut contrôler bis na ye. A contrôler bis boya ta la boye, sac mo va nasser. Habiter sac il faut na fouiller. A fouiller le sac boya tout là combien? Combien? 16 500. 16 500 euros. Quoi? 16 500 euros à Bossani. Il y a bis. Mundelo pas français, pas en français. Azumbo wana akela ki sa na ba chef na benga habité mutumwa kota ki ba fouiller bo mon passeport congolais, ba mon na flash na ye. Ba ndiko luka congolais wana. Azomona la takimi. Siko mbongo ba zuya ba ope azumbo ba bito lembongo te 16 500 euros wana. Ba kenango na la police, ba ketinga mbongo na la police. Tala mundele. Mundele 16 500. Na bien, c'est un congolais. Bon, mon a été. Attention, c'est pas. Congolais kana butu wana. Ata mundibu. Bandibu apoto. Il pense que tu as 50 Congolais azaya koloka. Akimi. Communiquer l'équipe partout. Na ba YouTube. Na ba TV na bango na Air France. Mais c'est quoi qui me dit? Azumona na tellement batala na makambo. Donc comme ayiba ki osé la woni. Ça peut ramener dans le cambo mon frère. Na zo ko mbona pesa flow na ba sa fonte. Na pesa ta maman ngadi mbona nga mbona ndamba aba sa fonte. Yo ki solo ngote. Ils sont les gars là net. Ya solo. C'est très important pour toi net. Ils ont compte siko. C'est bon cher. Bon, zombongo là. D'accord. Un ticket mon appelle $100. Nani merdier. OK. Je t'aime bébé. Moi aussi. Ah, il y a pas mon boulouté. O tche biloko na nga. Bana bandi ko tuna yo. O tche sac na nga sac mo ko boy. O tche sac
saki na ngai wapi nani ocha lakisaka siko che saki wana nakotaka te na chambre no te nakozwa saki no nakene wapi tanti na ngai pesanga saki pesanga soko biloko kaka kati te pesa ngai tanti me nakozwa saki nakene pesanga no saki no chango wapi tanti na nga pardon nazwa nakozwa saki nakene na pesa boy ndingi nini mwana ndeko na ngai yaya nazwa mwana mukena boko no kobibo oche saki na nga wapi yebisanga tanti no yebike na yibaka te na okota pe na chambre no te nakozwa saki nakene na wapi na yebi yango te Ocheka saki wapi? Tati. Ocheka saki wapi? Ocheka saki wapi? Tati na yebite tati na kota na chambre no te tati. Na uzwe bandeni. Yeah, lo bana ngaya tati. Na zwa kengo, na cheka mo place moko. Na kende ko récupérer yango. Tati na komana na mbe na zwa kiseki na hote tati na nayo. Na zwa kiseki na hote. Oh, ayo bayo, mwana ngate oh. Wakate na wabenga oh. Ngana lo bayo nini ko? Oh. Udanani. Ocheka saki na ngawa pia ya. Ochesa que la bloco ni sur la somba qui tourne dans le bail ko sina ko inanga ko saba conteneur ya sac na ngai sac mo ko dans noir ko chocolat sac na ngai ayi bi sac na ngai sa bloco na ngai très important oh yo kana yo tu sac mo na suis saité ya chapelle na suis saité nzambe na suis saité yipi maman pardon explique non sac amuza ndenge ya sac na ngai ezaki izani sac na ngai ko la sam ko boye eza ko mo noir na loboko pe ya mwindu boye ya loboko mwindu eza mo mukie boye mais eza chocolat eza koi osalinga ba point ni ko eza mo yete yo vraiment yo kona ba sac belo yaka na ngole la ka sac sac on ko eza mo mukuse boye zakane eza intérêt bon eza pe le mo neti bia bouton bakanga boye après aussi milisa qui a ni na noa boye na laksa ki o film on a utako présenter dernièrement boiti de wazaneti mwani ngona lo baina poi mwana ya o mususu wana oyo yela des sacs oh Allô, sir. Na telemi place où yebisaki ngai. Ah, na parlé. C'est bon à Siko. ayo azolela ono na sakite mwana kenezando ya teta na bimina ba camarade mwana bimezadi na kotika na chambre na poni na bimama za ba 78 sac ka moko na pona kina ina zui na pesi et puis mwana mi gona zo benga zo ya mbate so etwa jour mama azuna benga oh c'est pas bon azuna pesi bominga chapeli bominga biloko na soki ba bijou na soki na seki wala chapeli oh bominga ya yo seki ba pula nini seki on dina kene du bail to wala sombe no tira sombe ka ba bijou za wakati seki wala chapeli bominga pula nini ya bominga pula ni bona kabisa benga ya mama Nede batu ya seki ba pula nini chapeli bominga Maman. Il y a plus de ton mollet. Non, pas ton milieu, non, gifle. On est fatigué de bouillir, plus de ton mollet. Maman. Dieu me donne aussi ma vie. Il y a plus de ton idée. Tati, pardon. Alors, on s'est y'a maman
sa mission moko et vite fait nganayo. Je crois na yebisa ki déjà. Sœur, on est d'accord na mission yebisa ki ngai. Malgré ba makambo ngo ba difficulté on ndenge ezala mais na osepelisa yo. Na osepelisa ope ofike nga na beba na vie nanga. Ba que jamais na osala moto mabe moko boye. Puisque nga na beba ezaki mabega yanga moko. Na bando yokela ba parents nanga te. Lelo na se retrouver na maladie oh. Je pense que mokili mobimbe inanga sœur. Mais na promettre aux sœurs la koyoki so sunité. Na osala ke motema no esepela. Motema no esepela. Na okyo dika. Na okyo. Ko lobe osepelisa nga. Na pe na osepelisa yo. O nyuso senga inga na opesa yo. Melo no senga yo. Tobeta ngo dada za sans trace. Donc dès que les bouillons, ozuka roche wana tia mona kata verre. Ozuka tant zo sila, tant zo melango, kao, ozuyemba moko makambo salamel, to bimi toki. C'est bon sœur. Enveloppe les a déjà. Donc zelanga na lata, la personne enveloppe na yo comme ça to kende, to sila na kanga na opina. Yango c'est uta nanga na lela au fort. OK. La selle vous a c'est ça l'effort. Mais si on a dialyse pour te salir à Souka Awa, la récité du mythe. C'est-à-dire que malade de la mort est développé. On est que ça la dialyse à Souka Awa, la récité du mythe, les arbres, vraiment, on va se faire un canne à la récité est pessi, ma belle, ma casse. Donc, ils ont vraiment qu'il faut qu'il y ait l'hôpital à Mouneni. Docteur. Faut qu'il y ait un hôpital à Mouneni pour qu'il y ait un niveau où il y a commis la moue. Et ça, c'est tout cas là. S'il te plaît, docteur, pardon. Vous me conseillez quelque chose côté la l'hôpital à Mouneni. On a tout fait. Voire même que qui s'il faut adapter ça, il y a un contre fait dans la. Mais c'est sacrifier ma casse. Mais plus de vous aider en tout cas, vous aider. Si vous avez qui si ma casse, par la perfusion, pour baisser en beauté, vous avez moyen d'aller à la soukaki. Si vous avez des abonnés, car vous avez commis la même chose à le corps médical, question de la pression au temps là. Pour vous, vous salez ma casse. En tout cas, vous payez. La famille, biso to na papa ni na zabonyo do mona na terminal des responsables donc on dit la likonda libota nga donc bossa quelque chose pas on a bombé on ça la retraite à transfert non ça la nzambalola OK l'hôpital à Mouneni parce que état a combien de sur la capacité na biso te quelle déception merci papa nous devons tu vas vous aller voir, ça va aller. Moi, vraiment. Mais quand même, vous avez baillé. Moi, je suis manzaïla, azana mboka. Azana banemi balé moko ya mwasi moko ya mobali.
ya mwasi wana akendaka serimo interna ya mobali atikala te bazalaka mokia yaka mpe serimo epala biso na ndako si très bien. yekutazalaki moke mabosani yo ya monene kaka yango ya monene boye saudi normal nasepeli Patrick aza te Patrick abimaki depuis tongo afala retrait bilo mombo batindelaki ye et pas grande sœur na yazaka na Irlande ni kalufutu atindelaki bakolinda baya kende azwa depuis tongo petit namoni pa yo pesa na kati na ebi pe biaya c'est bien kwa na so na vie na ngai Idriss mwana ngai na WhatsApp ayebisaka ki amonaki yo na ligne aza na kati ya Paris yo pendo uti mboka oye mezo ba relation na Paris sœur na nga flor na kikuti obenga ngomboka kikuti ndenge fongwa ma ba relation pour toi na ville te kikuti sœur na nga koma ndo mona ndenge olela ngo ndenge okrake oboya na ozonga kini banzalo na ba piercing ozomona aza pete malembe te mwana tama sibanzailo en tout cas tama sibanzailo ça za en vie na yo konje biloko on dit ça biloko olamba ba voisin olamba te mama bandala laki toka na sokoli ya lali amefotala ye moi chambre za musika mwana ta mususu asa mifinikaki na ye soki eloko nyonso oyi mpe na kobaluka mama lelo bobosa na balaka olitiki mwana deja mwana sasa misalelaki na ye soki amizinga balukaka mpe afolalisaka ye a na salon chango mubula landi ngai ya asakalaka mingi ala ye mwa mwasi akelanda yo yo so atande na balotso na ba so ba no sakanawa ya solo donc ya mali alema ngaya ngani te na kola ebongo ya papa na ya baba landi nga boyo gate kasi mubula papa na e po na evite bikapa bia landi alandanga andi we ngana bando sa même nasaka na ko info babinga mama ya ta mwana ninga pita bana ba c'est pédale à Dieu en tout cas Tchin ça c'est l'ambiance le bon mela te ka ngam mela c'est bino ba kino bolwani c'est ça l'ambiance OK merdi siko to ça ndeni ngana yo tala yo naza na maboko na journée na nga lelo na opasa ngoka nakimi makelele ya Christian kuna esa makelele bandu longwe kuna Christian koma makelele moko yo sakala te donc Christian na bimia na coin tanga koloba gabio elo ba nzambe na ngai na ka bebe otondi boy shura na pesa nga pesa nga $300 na yo tseno provision kene ko tikela ye olingaka bongoti alongwa awa boye tana silika ko bondela ngate na tika engapi papa yo mo mtozo ki décision ke merdi afa ke pa mobile ne siko nga sali donc ma be compresso mo zanga tatina ele magara balonga muna na poso ka muna na amona ka boye bando kenda Christian komakaka kanda biloba bubanga peteke bwana mupaya na ndako kasi to mesana epete ka koskola za pete ngamo na pezile ya fla ya solo ko vandika yo mukula ndako kasi bien il faut mesana tilibala ti to pe benga ngata mwa konsha 2 semaines kasi na zonga yo poli yo vandawa alingi ga ya munene yemo ngape funda ya kasi ngape na ya ko munene uko munene kolia kulia olemba na kolia mzo ya olepo tipo moni pe odika sa